Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do. Coco, bonjour papa André, saka loso eza. Ezadi. Carton sardine eza. Ezadi. Bidon ya 25 litres mafuta eza. Ezadi. Te, pesa bomba 200. Yo, yo ozosakana na ngai longo wana kabolaka biti boulange. Babutiki mpe eza ebele nake nango osomba na butiki mosusu. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Ah, Mama. Bonjour mama Mado. Nga kombo na nga Monsieur Tambwe. Naza professeur ya mwana no Shadow. Naye tosola mwa ndambo. Hey, Monsieur Tambwe, bonjour. Oye kotika ba résultat élève no ya mayele na salle mobimba. Hey, eh, Monsieur Tambwe. Hey, eh, vraiment naozela réussite ya malamu na mwana na ngai Monsieur Tambwe. Soki namoni ba résultat malamu, ba jino ekozanga te. Ma, zwa bulletin, te makambo mwana asali yo moko. Mama do, Shadow azwi ata na cours moko te. 3 sur 20 na mathématiques, 2 na dictée, na éducation physique kutu alali na ye kolala. Mama batinda ba mathématiques ya makasi. Kanga monoko yo Shadow, Monsieur Tambwe. Mwana na ngai yo seke ozopesa ba cours ya makasi oyo eza ya humanité, ye aza na primaire monsieur. Mama do, mwana na yo exercice asalaka te badevoir kutu namonaka kutu bakomoni na bato bapesaka badevoir te mokolo mosusu nazoleka awa nakuti azobeta buski akimi na ekole kasi azoyekola vie mese ayekola kokonte mbongo mpo lobilobi ngai nakokufa commerce oyo ye ngai nazosala yango ye mpe akosala ekosungaka ye na avenir eh? Yango wana po biso oyo biso toza baboti fo tolakisa bana commerce oyo biso tozosala po yango nde ekosunga bango na avenir. Shadow akobandela classe prochainement na tolere sous ba bêtises oyo te fo botikaka mwana azonga na ndako atanga bakaye mpo asi prépare na baexamen. Yo Shadow soki année oyo lisusu obandeli classe ah deja ndenge oza boza ya kodouble ozozonga kaka na même classe oyo ozalaki baninga bobandaki na bango na première primaire bango wana année oyo bakoti sixième bayaki esala te na fep soki odouble susu année oyo ngai nakotumba yo moto nayebisi yo Hey, mama do mpenza punir mpenza shado mpenza shado mpenza mwa mabe mpenza boye ozokende kobwaka no mpenza mbongo na fulu mpenza yo mpenza mwana zoba boye mpenza mwana mpenza ya zoba mpenza boye nini biso tobimisaka mabuma bana mayele oyo mwana zoba okende kolokota yoka kuna bapesaka mpo kuna mwa kolala na ekole kuna okenda kolalela nini mbongo mama akenda kobwaka neka na fulu kuna shado oza ndenge nini oyo ndenge nini mpena mama mado mpenza oyo mpena mwana lolenge nini ma, matanya nini yango oyo ozolobela mwana lolenge wana yoka si bato nyonso yoka si kaka réussite réussite na vie hein? échec mpe ezalaka ti soki azwi te ane, ane azwa mayele mpo ane okuna atravaille malamu hein? yoka si kaka réussite ezalaka ane ezoya kosala makasi atravaille makasi aleka Oh mese zwa mbongo oyo omela ata jus elekiselaka mwana na ngai tala age ezokola apase classe mpo ane ezoya asala te na fep so azodouble kaka boye soni na quartier na baninga tala kaka yo moko vraiment Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama.